Venez vivre la main de l'Éternel. Bien-aimés dans les Seigneurs, l'Église La Consolation vous invite à prendre part à la campagne d'évangélisation et des prières intenses qu'elle organise pendant 4 jours du mercredi 6 juillet au dimanche 10 juillet 2022 à partir de 16h30. Dénommé Dieu ouvre des chemins qui étaient difficiles aux yeux des hommes. Dieu nous offre des chemins qui étaient difficiles à ouvrir aux yeux des hommes. Avec la participation de l'orateur, le pasteur Enoch Mbala, rockman de la RDC, le pasteur Séraphin Tchoupa de France et le pasteur Jean Coquet de la RDC. Cette activité se tiendra au croisement des avenues Kipasi et Kulu dans la commune de Makala, référence Wenze Mawanga. Na bengi sibilo nyoso ba jeune sœur to ya to kutana awa nzamba lingi alobela biso bana Makala bana Limete bana ya Barumbu tozali awa na terrain ya Mawanga biso nyonso ya kana kat na badato yo nzamba osongola banzela kusana na mikolo nyonso wana. Venez vivre la main de l'Éternel désarmé à travers ce serviteur, car le Seigneur notre Dieu sera au rendez-vous. Allô, bien-aimés dans les Seigneurs, shalom, shalom. Shalom. Peuple congolais, mbote na biso, na kanisi malamu ete lelo eza le 30 juin 2022. Toza ko fêter 72e anniversaire ya indépendance na biso. To souhaiter ba bonne fête na kobanda na numéro 1 ya mboka na biso, président de la République, notre président Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo. Pe na ba nyonso baza ko sala musala na ba ministre, tous les députés ba nyonso baza musala na kati na mboka na biso. To souhaiter bonne fête de l'indépendance et pas ya PDG na biso Martin Lukusa ya compagnie OSK to salaka. To souhaiter bonne fête pour na ba nyonso balingaka biso. To souhaiter bonne fête de l'indépendance pour na peuple congolais en particulier, pour na peuple ya église et la consolation. Boyetolobi shalom shalom. Shalom. Lelo tozali na presque tout le monde été dernière émission na biso au tozo sala po na campagne au tozana yango le 6, le 7, le 8 pe tozu pose le 9 bongo le 10 toza ko clôturer o ekozana terrain na biso ya monene na commune ya Makala. Boye lelo to vandaki to ebiso nyonso tu omona ke to na ba musiciens to na ba sala nzambe fallait que to la biso nyonso to ba sala nzambe misatu pasteur Séraphin Tchoupa oyo ya France et ça komaki azana biso awa mais akangami na embouteillage mosika na Kinkole soki akoya kokuta biso gloire à Dieu mais soki akoya kokuta biso te na kanisa malamu ke avant jeudi tokozana émission moko na ye soit na journal parlé à 20h bokomo na ye tokoleka wana po topesa bino annonce mais avant ça asalaki déjà message à partir à France kuna na ebité ndeko na biso ya régie Pascal soki azali wana misapimo kesala kamalamu soki kotela biso no message ya mosala nzambe à partir ya France. Alléluia papa. Amen maman Marie Kapinga. Oui papa, tongi to poser la question par rapport à milulu mnene oyo ezozela yo na Kinshasa na mois de juillet. Na église la consolation ya pasteur Enoch lilobani nyango koki koyebisa na bana nzambe nyonso bakoya mukolo wana pe rendez-vous ni nyango kopesa bango pona nyonso o nzamba kosala mukolo wana. Merci mingi na motuna na yo. Nalingi na rassurer bana ya communauté ya consolation kubanda na mobate bapate mokambi na bango ke makolo na biso eza na nzela. Tozo ande kotombola kombo na Yesu. Alobaki ete botombola mwana na moto sima boye basoka azalaka nani. Ena kolandisa teme moto na nzamba apesi. Ke likambo moto akina kosala te kaka nzambe akosi te. Parce que Bible elobi na biso na mukana na Jean, Dieu a tant aimé le monde
il les a donné son Fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Naza ko rassurer bino le 6 juillet, le 7 juillet, le 8 juillet, Paris tozo tambola na kombo na Yesu, po ete bakanga minyonso diable akangaki baye banzambe na biso tozo salela. Moto nyonso atikala ko tatola bola muna nzambe te atatola parce que nzambe na biso akosaka te aza na rendez-vous. Bozala en tout cas ebele bozanga te. Quel que soit problème na yo, yo tala munene na yango te, tala munene na nzambe na biso tozo tanango na Paris. Soko yebi nzambe na biso tozo salela. Nzambe wana likambo nyonso ezalaka muke na maboko na yo. Na boye. Moko azanga te. Moko azanga. Bon me malolenge nyonso ba problème. Oh malade. Oh mokakatani. Oh mokufi miso. Yaka kotala nzambe na biso. Munganga akoki na kusala te. Science akoki na kusala te. Mais nzambe yakendeke au-delà pour confondre mokili. Vous en avez rendez-vous. On est là et on est ensemble. Oui, bien aimé dans les Seigneurs, nakanisi malamu ete tolandi interview ya ndeko na biso, papa na biso pasteur Séraphin Chupa. Ndongo zomwana za koloba wana nakanisi malamu batoyo baza na mboka Congo, bayebi misala oyo nzamba lola asala na nzela ya mosali na ye défunt papa na biso Edina Bala. Bango nde baza ba descendant ya Edina Bala. Nakanisi ke bokozala desite toza ko bengisa bino boya bokotala batei te menzamba lola ndenge mosala nzamba bike tozo yande ko tombola kombo ya Yesu. Tangu kombo ya Yesu tombwa maka misala nyonso tu ya satana et se disparata to elimwaka yango moko. Yango lelo to ye liboso na bino pona to annoncer bino la bonne nouvelle. Tango nyonso tu to yaka na émission na biso ezalaka chaque jeudi na ngonga 14h juste pe rediffusion nango dimanche na ngonga ya 6h30. Émission na biso la temps de la consolation. Donc ça veut dire que tango oyo Zambe aye yo mto za na télévision zo landa biso Zambe aye po a consoler ndeko moko o azana kata ba problème. Tala voilà nde toye lelo po to pesa bino message ya Nzambe. Toza ko kende to se poser ba question et pas ya orateur na biso. Parmi ba orateur principal pas ali awa toye ba nini oyo Nzambe akosalela biso ko banda mercredi le 6, jeudi le 7, vendredi le 8, bongo na dimanche oyo ezali le 10 oyo toko clôturer campagne na biso. Boye na pesi maloba epai ya pasteur na biso Jean Koke akoki pe kopesa bino mbote pe kopesa bino message oyo toye nango na pokwa lelo tika Nzambe apambola ba yenyo surtout boza branché liboso ya chaîne ya télévision Face TV. Nzambe alola pambola bino. Merci beaucoup peuple de Dieu. Na kondimisama ete oyo pasteur Enoch asina koloba et ko simba pe oyo pasteur Séraphin Chupa oyo à Paris asina koloba toye kaka pona kotombola kombo na Yesu Kristo et nous sommes un biso nyonso elongo ba orateur plus peuple Nzambe ya église la consolation y compris aussi ndeko nyonso tozana ko invité yo muko ya les 6, les 7, le 8 et les 10 na terrain ya na terrain ya wenze ya mama wanga yeba eloko moko toyekaka ko annoncer eloko moko pusana Yesu tobengaka ye le Dieu de l'impossible. Yes, yes. Pusana kaka na makambo nyonso ezala maladie ezala miso ezali ya kufa ezala ozana situation moko oto benga kango ba cas difficile ezala oyo e compliqué yo omituni na sala nini tamso za même prêt ya koebana na koebana na komela poison mais to sengi na yo yaka komeka Nzambe na bomoi kombo na ye Yesu Kristo. Nde message tozali plus na ko poussa katikati na ngonga oyo pona oyo etali campagne na biso ya mokolo ya le 6, le 7, le 8 ainsi que le 10. Poussana tozongisi maloba epai ya mobate na mpate pasteur Enoch. Nzamba lola pambola o mosali na Nzambe bien aimé aux na biso na télévision. Retenez
badati oyo toza kopesa bino na pokwa lelo. Le 6, le 7, le 8 et le 10 eza rendez-vous oyo mutu akotikala korate te na vie na ye. Moto nyonso akozala wana akokuta na bateyi te, mais akokuta na moto akela, il s'appelle Jésus. Eza campagne oyo Nzambe aye po afongola banzela oyo ezalaki pasi na bomoi ya batu, mais Nzamba lola pa na ye ezalaki facile. Mais lokwa tobandaki koyeba te, lokwa to sosoli to lingi ye akoya kofongolela biso yango. Boye tolingi toyoka nanu loyembo moko puisque lelo balanga nzembo na biso pe bade ko préparer à conséquence ya campagne oyo tozana yango. Tolingi toyoka loyembo moko o bayemba koyembela biso bongo tokozonga po topesa bino ba directive mosusu tika Nzamba lola apambola bino. Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, nanga moye Jipito molilie, nanga ma Israela pole bimiye, bisika Yesu azali banaka, présence na ye. Polelanga sanduku mibeko eke wapie eke kopamola obede dome bisika Yesu azaye banaka présence na ye lipamboli nanga ayaya ayaya Yesu azali yawa Yesu azali yawa, Yesu azali oh, Yesu azali yawa, Yesu azali ye, Yesu nangaye, Yesala kanga netilimbo mae. Soki Yesu nanga ya kitiawa na ye bakati na pesa ye nini nyonso nazali ezase Yesu anzima ngambo ya bomoi nanga anzima ngambo ya mikumba nanga anzima ngambo ya mituma nanga ye bolingwa boye namona teo ba misusu ba matati na bangoma e babelela ye hayoka bangote ngana tomboli kaka maboko apamba akitimbangu hayoka losambo Yesu azali yawa Yesu azali ye Yesu nangaye oh, Yesu nangaye nalia wanganga nasenga Zambe nanga oyo alaka kutikanga te. Bien-aimé, Yesu azelongo na biso. Ba mosusu baza kobelela koko, ba mosusu baza kobelela basinga, ba mosusu baza kobelela ba mai, mais biso tozo belela kombo a Yesu. Amen. Yesu ce qui azali asala ka bikamwa. Le nom de Jésus c'est le nom des miracles. Amen. Oui, bien nga bisa mutu moko zo na biso na TV lelo, Dieu connaît ta fin. Suka ya vina yo mutu yebi yango eza Nzambe. Amen. Kotala situation ozo lekisa lelo te. Kotala situation ozo lekisa ki lobite. Mais la fin de ta vie, la raison pour laquelle tu as poussé à ne pas y aller. Alors, bien, dans Ecclésiaste chapitre 7, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Tu peux commencer mal, mais tu termines bien. Tu peux aussi commencer bien, tu termines mal. Mais moi, je préférais que Nabanda Mabe, Nasi Samalam. Mais je préférais aussi Nabanda Malam, Nasi Sapé Malam. Il y a beaucoup de bien, Souka et le Kiata Bandé. Que se dérangeait. Yaka na campagne tobaki lobi na église ete mbula ezaka na beteni mibale tobandi na janvier
toye kosilisa lelo le 30 juin 6 mois mobimbekei totikali na 6 mois donc année ekabwani na katikati na yeba batu babeta match premier mi-temps bake 0-0 tango bakoya kozonga na deuxième mi-temps nde sika makambo ezalaka beleme ngana yo lobi le 1er juillet toke tokota na deuxième mi-temps na satana okonyata satana okotema likolo na ye yango wana tomemeli bino message lelo ke nzambe nde ayebisuka na yo oyo eza difficile na miso ya bato na maboko ya bato nde yango nzambe akofongolela biso Amen. akofongola ose fongwama te mais akofongola kaka makambo eza difficile bato baotala eske sere oyo eske frère oyo eske papa oyo eske mama oyo eske liboto oyo eza difficile mpo na bango pasi mpo lobi yo surmege na vie na yo mpo bayebi ke osali eloko moko te na vie me mbula oyo soki kolanda biso na kati ya kampagne oyo toza nango nzambe akotikola ememi te alobi baye nyonso bayaka epai na ye bayokisamaka soni te voilà mama likambo na biso toza na yango nde yango moni toyaki mpo na toanonse bino mpe toexplike bino makambo nini oyo nzambe akosalela biso na kati na kampagne nde yango wana nazozongisa maloba epai ya mosali na nzambe Pasteur Jean Koke mais nakobanda na bakestion mpo akoya koteya biso na suka message nzambe akopesa ye naza na bosenga yo oyeba bakestion oyo bato baza kose pose na kati ya mitema na bango nde yango mpe biso tokoya kopesa bino beyano tolobi amen soki oza wana ozolanda nga na télévision nalingi naye biso lelo okokoma na campagne kutu nanu te mais kaka na émission oyo ya lelo okutana na bolamu ya nzambe okutana na bolamu ya bato te mais okutana na bolamu ya nzambe amen boye pasteur na tourner epai na yo nakanisi malamu ete tozokende totikali presque na une semaine oyo bata mokili babaka ke jour J moins jour J moins et lelo oyo tozali le 30 juin et campagne nzamba apesaki biso révélation totango na début à juillet donc na début à juillet ça veut dire que to koti na étape mususu to koti na deuxième mi-temps parce que premier mi-temps makambo zaki difficile et leki na maboko ya bato bakoki kolonga tiko to koti na deuxième mi-temps est-ce que na première minute kaka boye ba mongeto koki kokota te toza koko convaincu que nzamba azali spécialiste ya kocha vraiment but et nazondima que ezokota déjà amen sikoyo toye totuna na motuna amen comment yo oyi kondima ko se disposer kozwa tana yo pour le 6 le 7 le 8 pe le 10 otika bana otika omemana bana na mwasi na libota oya na bango na campagne pour na bénéfice nini oyo ozoya liboso na campagne na kondimisama ete mosel na nzambe Séraphin alobelo komoka mutuya et nazo bandela yango tozoya pona kotombola kolo Yesu Kristo et bisika kolo Yesu atombwamaka satana akitaka na se satana akitaka na samabele pamba te kombo na Yesu eza élevé amen toza komema ekiruku na bato nyonso eza poto tombola oyo aleki likolo na nyonso ntango ya kotomwama c'est alors tokoyeba bokasi na ye voilà un peu ya na kopesa yo na oyo koyeba na kosala yaka na bato nyonso ndenge biso nyonso tokosala meka kaka Yesu Kristo na moke ata lelo makambo ezobanda. Voilà un peu et ya na kopesa kati na mutuna oyo pesi otutuni ngai botondi mingi papa na ngai Pasteur Jean Koke na ndengo zopesa biso beyano mais question na ngai eza moko bato bakozala décider tango bakoya le 6 le 7 le 8 le 10 est-ce que bato bakoya bakozala décider na télévision zo baketo kotombola kombo Yesu mais ceux qui to komi le jour wana ekozala te ko bandi ko bakela bato mai oto bandi ko senga bato basinga ezana eloko moko Yesu asala oyo ekamusa mokili akela nyonso na liloba amen yes tangu yoko ya kotala no motelite aza moto ndenge mona yo me yo tala maloba oyo kobimana monoko na ye cha eliki na maloba wana eza maloba na nzambe na mona esika moko te maloba na nzambe rata alobi ye moko je veille sur ma parole pour l'exécuter tangu yoko ya chakaka elikia cha elikia okomona bilembo o nzambe osala kati na yo amen voilà loko
comprendre que les jour, ils ont plateau spécial. Amen. Tu as une ambiance déjà, il y a campagne pour suite au côté yango. Nde yango moni toza ko kende longo na bayembi et longo na batei. Amen. Mosali nzambe. Quelle assurance oyo zo pesa ne tuluku ya bato. Bako kende bazoli biso to na mwana moko kangama na mama yembo kuna 50 asali soki 5 ans, soki 10 ans, atele makate. Mama na bango lo bayike akende ko zoye na ate na mbetu aye na eti aye ko bwaka ye liboso na bino basala nzambe. Siko assurance nini yo zo pesa na bato andenge wana. Naza kloba eloko moko. La Bible nous dit na suka na ministère ya Jésus Christ. La Bible nous dit que les apôtres, les disciples bakendeki na côté ya. Nazali ko souligner bisika balobi Dieu confirmait sa parole par des signes, des prodiges et des miracles. Nazondi misama ete ya solo tangu yoko pusana ata mwana wana balobi ete na médecin esili obalobaka na kikongo imene mais tangu yoko ya zala sûr et certain lilobaka ka oyo kobima nzamba ko confirmer yango pe okomona bilembo na nzamba. Malgré ba musicien bazui retard ya robeta moi sebele moko to sepela mais to zonga nanu mosali nzambe. Amen. Po bato balobi mobulu eza kuna na este. Bande kona biso makile ezotanga. Mandoki ezobeta. Mais comment bino na Kisasa boza ko kendo ko bongisa milulu. Et puis milulu yango bosala yango na église te ya bino mais boke ko sala yango na libanda otobenga en plein air ne tuluku na bato. Pour na biti nini? Parce que bande ko bazo kufa na este kuna esengela ki bato ba garder silence ba vanda kimia mais bino bosali milulu pona nini? Nazali ko ba eloko moko eza mutu ya makasi. La Bible dit na kati na mukana na nzembo, invoque-moi au jour de la détresse. Yes. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Na nzela na milulu oyo, ezape po na biso elembo, to tombo la Yesu, to bela e katikati na pasi oyo. Nzamba la ki biso, alobi ete to bele na tangu na pasi. Ya ko kita, ya ko délivrer. Bande kwa este boza na kimia. Ba kagame bozo mona wana suka na ye bozo mona okana mwata muke. Amen. Nazolo bango na kati ya télévision naza musali na nzambe kagame azana mwata muke oyo nzambe atie na sena moi oyo bose la kaka mwata muke bokomona o nzamba ko sala mweto ba makamuso ezalite. Yes! Alléluia! Bougez. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Pona Yesu tokotika te tokokangama. Kangama. Tokotinga manzambe. Balobi pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Amen. Pona Yesu tokokangama parce que yenda sansambe. Yes. Parce que ngina bakisa likambo yo lobi bande kwa este babangate. Po kagamo bazomona kala mingi te. Les mêmes maloba yo lobi tango mosa nzambe auti France aye première entretien na ngana ye alobeli pe na likambo ya este. Yes. Tango twande ko solo la alobi pasteur makambo ozomona na este wana ezosila. Yes. E ngana kanisi malamu ketemi oyo nzamba pesi biso ke nzambe akofongola banzela oyo eza difficile na maboka bato. Amen. Bato balobi este wana guerre este fosi les a passé parce que na kati guerre este wana ba congolais pe bazana kati. Sikoyo balobi guerre este wana Kagame aza le tout puissant. Parce que na sima ya Kagame, il y a des gens au bazawana. Mais réponse na biso na kanisi malamu ke ndenge tozo banda campagne, Nzambe mu eloko liboso ko fongola azokende ko fongola este. Amen. Bato bakasi ke bitumba este esi la te, mais 2022 bitumba este esi la. Na kanisi ezali mama ya likambo na biso nde toye na yango. Amen. Po bato musu bazotala ke mebili bo basala Nzambe mais pourquoi bozolo la politique? Bible lobi to sambela pona mboko tozo vanda puisque mapamboli na biso zo dépendre. Yes.
Ceux qui ont s'occupé de la politique, politique qui s'occupé de yo. Pour ma boumou batouza nanzala, baselera batouza te. Il faut to sambela nzambe. Pour moto moko ta ko sala moto bola muso ki nzamba simi motema na ye. Bible na biso so ke motema ya bakonzi eza maboko nzambe. Le sambo na biso yom tozo na biso na télévision. Rendez-vous na biso eza moko. Le 6, le 7, le 8, le 10. Tu as la journée unique. Pour nous rassembler pour nous battre est. Ne biso to la journée wana ya campagne. Eza pour nous rassembler pour nous battre est mais pour nous rassembler pour nous Congo mobimba. Puisque quand on est est sili na est et bandi mususu na ouest. La raison pour laquelle toza ko bele la nzambo akela likolo PC. Nzambo yo président ya mboka na biso atombola kana stade de martyr. Nzambe wana ngana otozo belela. Malgré après na biso mokonza moko kotombola nzambe iya makambo ezolekaka lekaka kuna biso équipe biso oyo ezokipe biso alike nzambo ya kela likolo passe akela se nzambo ya kela Congo nde tozobelela ye po ya na contrôle ya Congo mobimba ezaka keso asilisa bitumba est asilisa bitumba est apesa peuple congolais kimia. Voilà biti na biso tozana yango ndeko na ngai soko ozana ndeko na zana est kozanga te na ko bana papa ngana zana ndeko wana na STT mais yebango ke est ezalo kwa lisu na yo ezalo kwa linzaka na yo ezalo kwa musapi na yo aussi longtemps okomona tango mususu mbongo ya budget e fallait ki batsa yango pona budget moko boye bazwango nyoso to batinde yango na basoda na est batinde yango na est kuna sika bitumbe ezali mais ezana bato mo ebele baza ko bénéficier na bitumbo eza na est no si longtemps ngana to ko souffrir yango tolingi to ebisa nzambe mayela bato eleki ya nzambe te amen. Maëla va te en zambete. Kasi l'homme de termine biso. Dieu nous ouvrira des chemins qui étaient difficiles aux yeux des hommes. Zamba ko fongola biso banzela. Banzela oyoza qui passe na miso abato. Et ils ont une explication ebelé, ba terme ebelé na likambo etali nzela. Mais lorsque Nzambe appelle ce qui révélation pas Mosali naye aye nango pa ya bino bapaka. Bo adopter teme wana. Nalandi passer Séraphin adobisa teme moko kitoko. Et zaki inspiration ya Nzambe. Amen. Et toujours zela nini ya bolamu na kati ya teme oyo. Na koloba ete na nzela na teme oyo sima Nzambe ko pemela yo na yango et puis na komema yango na présence ya etonga et puis na biso basel na Nzambe. Ezali teme moko eza ko pesa assurance. Yes. Eza teme moko eza ko pesa espoir. Eza teme moko eza ko longola mutu na kati ya détente, ya vraiment na kati ya passe. Eza teme moko tant mutu ayoki yango ata muso ko ba ete na suki mais koyoka teme alobi ete te il y a encore à espérer. Yes. Yango moni na okena na ndenge ya se il y a lieu à espérer. Amen. Parce que na kati ya témoana assurance ezali. Amen. Voilà un peu moke ona kokina koyanola na kati ya likambo. Amen. OK, ndeko na biso kuna azali na régie soko ko sunga biso kotela biso publicité ya campagne na biso tota sport cho basala nzambe basala ki toyo kaso annonce yango wana bongo te bana kozonga na plateau anatanda ba yimba ko bongisela biso nzema moko po te bana ko kita to sengi na ndeko na biso Sébastien kuna so ko tela biso publicité te bana ko. Bien-aimés dans les Seigneurs, l'Église La Consolation vous invite à prendre part à la campagne d'évangélisation et des prières intenses qu'elle organise pendant 4 jours du mercredi 6 juillet au dimanche 10 juillet 2022 à partir de 16h30. Dénommé Dieu ouvre des chemins qui étaient difficiles aux yeux des hommes. Dieu nous ouvre des chemins qui étaient difficiles à ouvrir aux yeux des hommes. Avec la participation de l'orateur, le pasteur Enoch Mbala, rockman de la RDC, le pasteur Séraphin Tchoupa de France et le pasteur Jean Coquet de la RDC. Cette activité se tiendra au croisement des avenues Kipasi et Kudu de la commune de Makala, référence Wenze Mawanga. Na bengi sibilo nyoso ba jeune sœur toya tokutana awa nzamba lingi alobela biso bana Makala bana Limete bana ya Barumbu
tozali awa na terrain ya mawanga biso nyonso yaka na kati na badati oyo nzambe afongola banzela tusana na mikolo nyonso wana. Venez vivre la main de l'Éternel désarmé à travers ce serviteur, car le Seigneur notre Dieu sera au rendez-vous. Cordial, bienvenue à tous et à toutes. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Ok. Yesu Kristo azali kolo. Nakasi malamu ete uti kolanda ba message nyonso ndenge eza koleka wana. Anatanda tozosenga na bandeko na biso pembe susu nzembo moko bongo toyeba na kozonga toyoka quelques minutes message nini oyo nzamba akopesa biso nzela ya mosali na ye. Hallelujah. Yaza pole yaya nanga bekobika nangae ngai nakobanga anani lisusu awana se ata ebele ya bato bakosingela ngai monzimi na Yesu ngai nakolonga mpona kombo na Yesu bango bakolembanga yawa azali pole yaya nanga mpe kobika nanga ngai nakobanga anani lisusu awana se oh yawa azali pole yaya nanga mpe kobika nanga ngai nakobanga anani lisusu awana se ekobele mabato mabepa na ngai monzimi na Yesu bango bakotelenga na pe bakokwea na se ya makolo na nga ekobele mabato mabepa na ngai monzimi na Yesu bango bakotelenga na pe bakokwea na se ya makolo na nga yawa azali pole yaya mpe kobika nanga ngai nakobanga anani lisusu awana se oh yawa azali pole yaya nanga mpe kobika nanga na se na moyoyo ngai nakobanga anani lisusu awana se Bien-aimé, Yahweh Nzambe ndaza pole. Moto moko tala na Nzambe patikala le même. Amen. Lorsque molili ezali Yesu yaka na pole pa longola molili. Amen. Boitongi to kana Nzambe na nzela mosali na ye pasteur na biso Jean Koke na lingoza liboso branché Hollande message bongo na sima toki bana kozonga lisusu puisque toyeka kapoto annoncer bino ke tokomi pembeni ya milulu na biso o tozako banda na poso tozo banda de leza vendredi de leza jeudi plutôt yebango te mercredi prochain tozako banda campagne na biso boyo totiki maloba et pa ya papa na biso Jean Koke. Merci beaucoup papa sœur Enoch. Peuple de Dieu, tozotanga lombangu na mukana na 1 Samuel chapitre 23. Tobandi na verset 25 kino na verset 28. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Saül partit avec ses gens à la recherche de David. Et l'on informa David qui descendit le rocher et resta dans le désert de Moab. Saül l'ayant appris, poursuit David au désert de Maoa. Saül marchait d'un côté de la montagne et David avec ses gens de l'autre côté de la montagne. David fuyait précipitamment pour échapper à Saül, mais
déjà Saul et ses gens entouraient David et les siens pour s'emparer d'eux. Amen. Amen. Batalisi biso awa ete Saoul azalaki na recherche ya David otoyebi on a kati ya Bible. Izalaki po aibana na kobomaye parce que le David a été déjà oint comme roi. Mais tomoni ete azwaki na nutan ya kokota na kati na trône te. Alors kati na recherche ya Saul elongo na batu na nyonso bamoni David pe baeki plus na informer Saul. Et abani na kolukaye ba komi na kati na désert oya ya mama wa. Tant bazo landa David elongo na ba vaillant héros o bazaki na elongo et tomoni na poissa Saul ayaki na ko entourer bango. Ba koyaki na kati ya filet ya munguna na bango. Alléluia. Amen. Espoir et silaki. Je pouvais même dire, David pouvait dire que est-ce que réellement l'onction ba tcheki na mutu na ngeza vrai to eza faux. Pour le londe eza arrêt de mort na ngai. Na kwei na maboko ya munguna na ngai. Donc pour na ngai esili. La Bible nous dit la parole du roi a du poids. Amen. Yes. La parole du roi est souverain. Oh. C'est écrit dans Ecclésiaste 8, le verset 3. La parole est sortie. La Bible nous dit maintenant, dans le verset 27, lorsqu'un messager, alléluia, lorsqu'un messager vint dire à Saoul, hâte-toi de venir, car les Philistins ont fait invasion dans le pays. Saoul cessa de poursuivre David. Alléluia. Bisika espoir et sili. Bisika ngambe ba moniete l'arrêt de mort est là. Mais ton moni Dieu a frayé un chemin. Oh ezalaki impossible pas inabango. Tia elike pa nzambe. Ozala déçuté. Yo oza plus na bilaka et pas inankolo. Tam sous on s'est retrouvé devant un mur. Tam sous on s'est retrouvé devant ma question. Est-ce que Nzamba lobela kangai? Est-ce que Nzamba lobela kezaki solo? Mais tant on s'est retrouvé dans une situation où on a sokoye baté Nzamba za wapi. Mais ngana koyebisa yo ete David otobengi roi to tanga lelo a se retrouver dans cette situation wana. Dieu ouvre des chemins qui étaient difficiles aux yeux des hommes. Yes. Yes. Et c'est là qui est difficile la mission na batu. Même liboso na emoko David, même liboso na ba vaillant, ba bi que ah esili c'est l'arrêt des morts. Mais Dieu fraye un chemin. Alléluia. Amen. Kaka liloba muke na ye kokokocha. Pona kotalisa yo ete na baibalika ke pai na nkolo, tang ba tourna ka regard na bango bazala ka confité. Zala sûr et certain que na kati na ngonga oy netrobi ete nzamba bandi lelo. Yes. Yo ozolanda ngai ozana kati na mbeto ya hôpital. Yo ozolanda ngai ozana kati ya un cas difficile. Yo ozolanda ngai ozakoloba ete esili, il n'y a plus rien à espérer. Mais moi je te dis, fais comme David. Atomoleka misolobi ozawapi. Nzamba lobi belelangai au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Zala sûr et certain que la gloire de Dieu est en train de s'éclater maintenant. Na mutu azocha elika pa na Nzambe. Bisiko moni esuki esukite. Bisiko moni za impossible est impossible. Bisika omunga nga bisio ete mukanda yango bo signer ngana zo ebisa yo signer bima yaka na campagne, tu verras la main de Dieu. Yes, yes. Il est un Dieu tout puissant. Je le connais partout où nous passons. Je le connais partout où nous passons. Il est un Dieu qui ne rate jamais. Yes, yes, yes. Aie la confiance en Dieu. Oh là là. Le Seigneur est le tout puissant. Amen. J'ai remis la parole au pasteur. Oh, est-ce que tu veux mettre l'ensemble de ma bonne côté, tos alliés au belé? T'as la bola, mon ensemble bien aimé. Yanzambe ratakate. Mais écoutez, Yanzambe zana ngo bindo te la madova te, mais Yanzambe ratakate. Amen.
moto okozala wana le 6 le 7 le 8 le 10 okozala décité. Amen. Oyebi na ko comploter mosali na Nzambe na verset moko Nzambe esprit gango lobi. Bible lobi, le cheval est équipé pour le jour de la bataille. Amen. Il est bien équipé pour le jour de la bataille. Mais écoutez, mais quand on a dit pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Amen. C'est Proverbe chapitre 21, verset 31. Yes. Punda abongisa mi malamu pona mukolo abitumba. Aze bien équipé pour bunda. Mais elonga, c'est ce qu'on appelle la délivrance. Yes. Appartient à l'Éternel. Amen. La raison pour laquelle on commence à s'entraîner bien, à continuer à terrain, on s'entraîner bien, babetier. Pour te dire quoi? Goliath devant David, Goliath azalaka sir que azalaki bien équipé. Yes. Pour azalaki na nyoso. Mais David azalaki na équipé te na miso abatu. Zokande David azalaki équipé koleka Goliath. Yes. Et là comment quelqu'un musakanga na likambo David. Na mona David na lance. Na mona David na mabanga tanga zokende pa bandeko na ye na mai moko lokota mabanga. Mais tangu Goliath azobeta tembe na Israël, azoloba na David, na kokata motu na yo naza na épée, naza na javelo, mais écoutez la réponse de David. Yes. Alors dit que pourquoi lelo? Yes. Ngai naza na lo côté, mais na kokwisa na komba Yesu. Yes. Mais tandis que oyo ekwisa Goliath, oyo mokili mobimba koma peto mona eza libanga na lance. Yes. David azwaka libanga pa azwa lance nda beta Goliath ekwisa Goliath. Bien mais ça veut dire quoi? Okoki kozala no kitoko. Kitoko bongi pona libala. Okozala mayele bongi pona musala. Mais ba expliquer biso awa, oza bien équipé, mais chassez-le que la délivrance vient de l'Éternel. Yes. Ça veut dire libala et vous n'avez pas encore. La raison pour laquelle la Bible dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Ça veut dire il y a beaucoup de bénédictions, mais celle de l'Éternel. Celle de l'Éternel qui enrichit, elle ne peut soumettre aucun chagrin. Amen. La raison pour laquelle Tozo Bengi Sabino les 6, les 7, les 8, les 10. Kotala kitoko ya yote, kotala ba relation na yote. Mais yaka okuta na nzambo azana délivrance, o azana elonga na maboko na ye, elonga na maboko na ye ekome epai na yo. Amen. Boye tubandi ko shite. Tulungi tupesa bino programme. Lobi na tongo 5h30 à 6h45, tu as une kilt matinale, marathon de prière il y a 35 jours. Boy lobby na pourquoi? Tu as basala nzambe, tu as une nuit de traversée. Tu as une prière bien aimé, non stop. Ce qui te bandango 19h, tu as 5h30. Ce qui te bandango 20h, tu as 5h30. Ce qui te bandango 0h, tu as 5h30. Tu les qui va veiller chaque vendredi. Et tout ça qu'on clôturer na vendredi à lobby, tout ça na veillé de traverser. Tout ça une nuit de traverser, lobby. Tant que nous sommes na avenue nini, et ça na avenue Zaba numéro 13. Et ça na sika campagne ezate, mais sika église ezalaka. Sur l'avenue Zaba numéro 13 na commune ya Makala. Sur route université. Ce qu'on a dans la ville, ozuka ka rond-point sur université. Otozu commune Ngaba. Lokola kotona bazo sala nzela, soko kiti na commune Ngaba. Obandi ko beta mwa makolo muke. Otuni avenue Zaba bakola kisayo. Oto boulangerie Mawanga bakola kisayo. Oto arrêt Lafayette bakola kisayo. Soko komi wana otuni avenue Zaba bakola kisayo eza non loin na université. Soko komi Zamba kopambola yo. Boye dimanche tozawana na ngonga ya 8h30 toza liboso nzambe toujours na avenue Zaba numéro 13. Boye tango tozo silisa wana dimanche mercredi 15h30 mise en place terminée. Toza wana biso nyoso to basala nzambe. Oya kokuta biso wana pe tobandi ko célébrer comme nzambe, tobandi ko tombola comme nzambe. C'est mercredi donc comme déjà na ba jour J moins. Jour J moins. Banda déjà qu'on calculé. Ça donne à 4 agenda na OK le mercredi le 6, jeudi le 7, vendredi le 8.
pe dimanche le 10. Boya rendez-vous oyo eza ya mokili. Yaka na rendez-vous ya Nzambe, tu ne seras jamais ici. Boye, tozo remercier ba enyo surtout oyo batie corps et âme pour nous soutenir campagne oyo. Bien aimé campagne oyo, vous savez, évangile est gratuit, mais l'évangélisation qui nous demande de l'argent. Mais bande ko ba se poumoner ba temi solo na bango po omona lelo oyo récite ya milulu o ndenge kozala. Naza kolika ete Zambe akokutana na famille moko. Naza kolika ete Zambe akokutana na mutu moko. Naza kolika ete Zambe akokutana na famille moko pour a changer lisolo ya vie na ye. To koti deuxième étape ndenge na lobi na bino ke mi-temps 6 mois o etikali po yota mongete. Na ebiso ke 6 mois o etikali po yota mongete. Bako sutuka ke 6 mois o etikali soko sekamaki na 6 mois o eleki 6 mois o tozo banda lelo na 0h. Ezala 6 mois ya sika Nzambe apesi yo. Voilà bien aimé, tout ça remercier bande konabiso ya presse. En particulier DG Nabiso Junior pour na kota presse na disposition ya campagne. Toko zalawana na chaîne Nabiso à télévision Fast TV ko bandane bandeli mercredi kino dimanche bako zalawana. Tango bako za image na poko ke banda koleka. Na no sebino que jeudi prochain toko zalate parce que toko zala na campagne mais bako tabiso en direct ya campagne et au commande makamunini oyo Nzambe akosala. Et tout ça qu'on remercie ma partenaire Nabiso Nyo surtout. De remercier maman Nabiso Bonheur D pour na ba sacrifice oyo azosala pe papa Nabiso Ali pour na kopesa biso espace pour na sango malam et comme musika. Tout ça reconnaissant et pas il y a partenaire Nabiso il y a Fondation Marie Makaya président Nabiso Réveil Makaya et Sika Zali Alanda Kabiso image comme la kaye Zamba lola kanisa yo apusa mikono na mosika toza kolika ete kala mingi te tokokutana na entourage nyo surtout ba mama Thérèse tolingi bino nyo surtout bozawana na bakobi ete Nzamba lola asela bino bolamu ba partenaire nyo surtout ya église de la consolation Nzamba mona bino ba serviteur na ba servante o bazako evre na kati église de la consolation Zambe batata na ba mama Zambe afuta bino. Bien aimé, tozo lala na église. To bandaki ngo presque 1 mois, ba mama batata batiki banda pour na koluka elongi ya Nzambe. Toza ko pesa merci et pas yande kona biso moko ya bana na kati de église oya tsa mutuka na disposition pour permettre na biso toya na kimia pe tozonga na kimia. Omoni lelo to bandaki liboso na direction générale na Sendwe et pas ya papa na biso patriarche général Sonika Futa Rockman notre papa que tolingaka mingi oyo azona kisabiso nzela et lelo to vandi to moni ke trobi ke koza na papa boye eza lokumu mingi et to senga kinzela poto ya na émission to tikaki bandeko batikalaki kuna pona milulu ezali ko sambela pona mboka ko sambela pe pona este to tiki bandeko nyoso ya armée de l'éternel émission baza kuna pe to pesi biso sotumbote to pesi ndeko na biso Hilaire Mutinga pona disponibilité ya tanaye akata kangwata na ba rendez-vous mususu pona kosunga biso toke ko pesa merci et pas ya papa na biso ilunga kapuk esika zali Nzambe amona ye pona batamba sacrifice oyo asala afin que etuluku na ba na koyoka sango malamu boy to komina suka tango mususu mosali na Nzambe azaloba moko to mibale nde ya koloba boye bayemi ba kotelema po tozwa nanu elengi ya campagne na biso nde tokende kosukisa Nzambe pambola yo papa. Merci beaucoup pasteur Mbambala. Nazaka kako luba suka lika ki nazako invité yo pusana moko ya les 6, les 7, le 8 et les 10 na kati ya campagne au kutana na Nzambe na bomoy pe vina yo bakokoma histoire na liloba na Nzambe pe ko changer. Amen. Oui, quelques 3 ou 4 minutes etikali to pesi bino sotumbote to telemi bien aimé siko zali kuna po ko telema no sambo na biso zalo na sengo. Alléluia. Kozanga te ndeko nanga papa nanga mama nanga kozanga te puisque eza nango rendez-vous mais eza fête
oyo bato bakende kokumisa nzambe. Fungula mutima yaya kolo Yesu kuta. Fungula mutima kolo Yesu kuta. Tika mashumwe yaga na Yesu. Tika mashumu yaya yaga na Yesu. Jésus bayaki na Yesu basongaki pamba te. Bayaki na Yesu basongaki pamba te. Biso tolanda na nye tolanda Yesu. Biso tolanda na nye tolanda Yesu. Biso tolanda na nye tolanda Yesu. Landa ye ah. Bayaki na Yesu basongaki pamba te. Bayaki na Yesu basongaki pamba te. Biso tolanda na nye tolanda Yesu. Biso tolanda na nye tolanda Yesu. Ekamwa milolo Jésus. Bougez. Yes. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Kangama. Tokotinga manjazo. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Pona Yesu tokotika te tokokangama. Kangama. Tokotinga bazane. Ah. Bougez. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Pona Yesu tokotika te tokokende liboso. Pona Yesu tokotika te tokokangama. Bien-aimés dans les Seigneurs, l'Église La Consolation vous invite à prendre part à la campagne d'évangélisation et des prières intenses qu'elle organise pendant 4 jours du mercredi 6 juillet au dimanche 10 juillet 2022 à partir de 16h30. Dénommé Dieu ouvre des chemins qui étaient difficiles aux yeux des hommes. Dieu nous offre des chemins qui étaient difficiles à ouvrir aux yeux des hommes. Avec la participation de l'orateur, le pasteur Enoch Mbala Rockman de la RDC, le pasteur Séraphin Tchoupa de France et le pasteur Jean Coquet de la RDC. Cette activité se tiendra au croisement des avenues Kipasi et Kulu dans la commune de Makala, référence Wenze Mawanga. nabengisi bino nyonso ba jeune sœur toya tokutana awa nzamba lingi alobela biso bana makala bana limete